Likambo ya révision, to ya changement ya constitution. Likambo wana ebangi sabino te banamboka. Constitution nabiso ezali malamute. Constitution nabiso ezali kosenga banamboka o bazali na mayele bafande la yango bakoka kotala likambo wana. Me banguna na biso lokola bayebi ke ngai na telemeli bango balingi ba profiter na nzela wana bakosa bana Kongo. Likambo oyo ya ba manda o ezali na constitution oyo elobi ke manda ezabe mibale soko sali moko peuple congolais apesio ya mibale osali abu pia. Likambo wana pona ko changer yango esengeli kaka peuple congolais ye moko oyo abetela yango sete. Ezali likambo ya président de la République te. Kasi président de la République azali garant ya bon fonctionnement ya mboka. Tango azali komona ke makambo misusu oyo esengeli ye atala oyo ya peuple te lokola ya bamanda. Mais oyo ye asengeli atala. Tango azali komona ke makambo wana eza kotambola malamu te. Mais esengeli ye abenga bana mboka misusu atala ndenge nini bakoki kotia mayele na bango pwete bakende noki noki makambo ebonga. Botala loko andakisa ya likambo oyo ya gouvernement tosali maponomi le 20 décembre 2023 ngai bavote ngai pour la volonté nabino ba investir ngai le 20 janvier 2024 mais gouvernement eye ko banda mosala na yango na mois de juin ezali normalité nyonso wana parce qu'il fallait koleka ba étape na ba étape oyo constitution nabiso ezali kosenga place wana lokola par exemple likambo ya ba manda na assemblée nationale ezali eloko moko validation ya ba manda na assemblée nationale ezali eloko moko ekosalema en deux jours tokoki kozwelango un mois te po ete bureau provisoire esala misala ti bureau définitif eroyarofan donc ezali ba biloko ya ndenge wana oyo esengeli kotala po ete tokoka kobongisa yango. Eza lokola likambo ya ba gouverneur de province botala ndenge ba province na biso ebele ezali bloqué po ete assemblée provinciale soki basepeli na gouverneur te babandi bitumba babosani peuple congolais bakomi kobunda kati na bango oyo alingi kolongwa te oyo alobi ke okolongwa kaka donc biloko wana il faut totiela yango mayele totala ndenge nini tokoki kosilisa yango po ete soki gouverneur azali wana susi na ye mission na ye ezala se moko ya kosalela peuple congolais nde moi bandakisa na pesi bino mpo nalakisa bino ke constitution na biso ezali malamu te esalemaka d'ailleurs na mboka bapaya et puis na bapaya bango moko bazwi ba mode de fonctionnement na bango baye ko pesa biso yango awa biso constitution na biso esengeli esalema sur base ya bizaleli na biso moko peuple congolais yango wana boyokaki nalobaki likambo wana kasi ezali pe likambo ya urgence te tobanda kobunda kati na biso bakongolais nakodesigne na banza année prochaine
commission nationale oyo kozala na bato ya ba discipline nyonso mais oyo bazali bana mboka batia mayele na bango ba bote la biso constitution oyo ezali adapté na ba réalité na biso Congo pe oyo ekobanda ko handicapé fonctionnement ya mboka te pour constitution basala kayango pona moto moko te constitution basala kayango pona ekolo pe po etikala seko na seko tant que ekolo ekobanda kozala donc nazali koloba na banguna ya Congo ba profiter na likambo wana te po bakabola bana Congo surtout baike oyo bazali komi benga ba opposant ya nzala oyo bakoki bitumba ya opposition te bakomi kokende koluka banguna na biso ba Rwandais baya kosalisa bango babundisa Congo na bana mboka Congo soki bazali na mayele lisusu ya kopesa na opposition te bafanda basala misala na bango ndenge ezalaka batika bana Congo démocratique kimia tozali na besoin ya kimia tozali na besoin ya concentration totala ndenge tokoki kobongisa mboka na biso oyo d'ailleurs ba opposant wana baike ya ba opposant na bakambaka pe mboko oyo babomaka yango biso tozalisko kobunda totombola mboka na makambo oyo babebisaka tobongisa bisika oyo babebisaka babomaka lelo bakei kobatama libanda ya mboka babanda koluka mayele na banguna na biso ba Rwandais batala sikoyo ndenge ya koboma mboka na biso c'est vrai nalingi na préciser likambo wana likambo moko esika wana tango na lobi banguna na biso ba Rwandais ezali peuple rwandais de mobimba te banguna na biso ba Rwandais ezali régime oyo ezali pe konyokola peuple rwandais ndenge ezali konyokola peuple congolais régime ya moto wana o boyebi nalingi kotanga kombo na ete mpona pese valeur nde moto nazali koloba ezali ba rwandais nyonso te biso peuple congolais na peuple rwandais tozali na obligation tolingana po ba problème oyo toza nango na Congo yango ezali na Rwanda yango ezali bisika nyonso na bamboka nyonso ezingi biso yango ezali na continent na biso Afrique esengeli ba africains batia likambo ya bitumba pembeni batia likambo ya bokabwani pembeni bazala pe na bomoko ndenge na tei bino awa bamona ndenge bakoki kotombola continent na biso oyo Afrique boyebake continent na biso ya Afrique ezali continent oyo bato nyonso lelo bazali koloba ezali na avenir avenir wana boyebi mpona nini ezali mpona population na biso population africaine ezali population jeune ezali population ezali na avenir naye po tosolola makambo nyonso wana ya liboso bana kisangani oye ya liboso nalingi napesa bino nanu merci mpona boyambi na bino boyambi ngai kitoko na ngai na délégation nasepeli makasi merci na monsieur le gouverneur merci pe na baebanso oyo batie maboko na bango na likambo ya organisation ya boyei na ngai ndenge nalakaka bino ntango nayaka wana nalobaka nakozonga mpona pesa bino merci mpona confiance
oyo bopesa kingai yango nazongeli bino esengela kinaya depuis le mois d'août pona le 2 août boyebite tokomisi date ya le 2 août date oyo tozali kokanisa ba martyr na biso oyo bato ya bangu Congo démocratique. Malheureusement na moment wana nakoka kite po nazaki na pasi esengela ki baminganga batala kasi nalemba kite na lobiso ikaka na yoki malamu na kozonga ifo na koma na mona bandeko na biso kani na la chopo mobimba kisangani oye boyoki na bandi na likambo oyo ya ba martyr na biso boyebi mboka na biso ezali monene banguna batondi ebele nzinga nzinga sa banguna wana poete bakokisa makanisi na bango yango na ekoyebisa bana mboka bosala ngele botelemela likambo wana boyebi surtout bino bana ya Kisangani oyo bokoki kotelemela banguna na biso tokoki kondima lisusu te makambo ya salite ya ndenge wana ya bosoto ya ndenge wana esalema lisusu na kati ya mboka na biso yango bomoni natie mayele na ngai makasi na ngai nyonso na bopesi makasi na mapinga na biso ba FRDC po esengeli ba FRDC bazala na makoki ya kobundela ekolo me banguna bayeba ete tokolemba te bitumba oyo babandi biso oyo bazali kobundisa biso tokolemba yango te bakoki kokosa bana ya ekolo ya bana ya zoba bakosa bango bamema bango na nzela ya mabe kasi bakolonga peuple congolais te po totelemi na peuple congolais tozali koloba oyo ekoya eya oyo ekoya oyo ekoya voilà likambo ya mibale oyo nayeli bino ezali ya koyebisa bino ke makambo oyo bozali na yango na motema susi oyo ezali ya bino oyo ezali ya ke tobongisa mboka tobongisa pe situation ya bana Congo susi wana yango ngai nazali na yango yango ezali na kati na ngai baprojet ezali ebele tobandi pe kosalela yango namoni awa nauti banda aéroport ti nakomi awa namoni misala oyo tozali kobenga ba travaux ya infrastructure namoni ebandi kosalema kasi boyeba ke ezali kaka ebandeli bokosepela makasi
Kisangani oezalaka kongenga pe kongengi sa République démocratique du Congo et kozonga Kisangani wana. Priorité nabiso ezali totonga banzela. Poto yebi ke soki banzele tongami activité économique pe etombwami. Ce qui activité économique est tombouami, misala pe et monani. Boyebi banamboka, nazali kotia, kobeta sete makasi, nalikambo etali misala. Surtout misala yaba jeune. Ba jeune Bilenge, Bolingi Misala, voilà, boye bake, priorité ya président de la République, ezali kope sa ba jeune nyonso ya Congo, Misala. Naba engagement nangai, ezali 6. Naba engagement nangai na zwaki liboso na bino peuple congolais likambo ya mosala ya ba jeune ezali engagement ya liboso mais pona ko spesa misala esengeli ko bandana nu kokokisa ba critères makoki oyo ekosala ke misala e banda ko pesa ma. Makoki wana biso to bandi deja kotia yango ezali ba agence oyo ekokomati awa na Kisangani pwete elenge mwasi to mobali oyo akozala na mayele na ye ya kotonga entreprise na ye a engager bana mboka akoma na ba agence wana. Bajan Swana eko yambaye pe etambwisiye na ba démarche nyon Swana ti akokokisa kotonga entreprise na ye. Po boyebi ke misala oyo tolukaka otolobaka misala ebele ya misala epesamaka na secteur privé. L'État tombe la matadi apesa kamisala kasi akoki kopesa bana mboka nyonso misala te. Yango nazali koloba na bino esengeli tobongisa nanu makambu o esengeli kosala ke ba oyo bazali na ba ide na bango ya kotonga entreprise bakoka kotonga. O babengi na lopoto ba réforme to sali ba réforme pwete makoki ezala pona bana mboka balingi kotonga oya bango entreprise ba engager bana mboka misusu na misala. Likambo oyo nalingi koyebisa bino mususu ezali likambo tolobi ya pouvoir d'achat. Likambo yotozo yoka nazako yoka ebele ya bana mboka bazali kolela o dollar ekita. Likambo wana boye bake tozali na yango ngai na gouvernement na ngai na motema. Tozali kosala mayemanso po ete makambo ya nzela wana ebonga. Kasi likambo wana ezali ndenge nini? Ya liboso tango bozali koloba dollar ekita. Dollar ezali mbongo ya République démocratique du Congo te. Alors, comment se fait-il que mbongo o ezali ya biso te
et komi kopesa biso pasi nakati ya mboka na biso. Wana ezali poete tosali mosala malamu te biso banso ba kongole bien sûr ya kopesa mbongo na biso moko franc congolais valeur. Pona kopesa pe franc congolais valeur esengeli to sombaka biloko na biso na franc congolais. Me kasi ndenge mbino moko boyebi biloko ebele to sombaka o to lukaka kosomba ewutaka kaka libanda to na importation. Bongo pona ko importer et lukaka nini ko luka dollar to bengisa sikoyo ba produit o to lingi ko consommer. Yango wana mosala gouvernement nangai ebandi ezali ya ko inverser ko balola likambo wana biloko ya kosomba kalibanda tokobanda ko produire yango na kati ya mboka na biso poto za na biloko ebele oyo tokoki ko produire na mboka na biso et pesa pe bana mboka misala au lieu ya kolukaka kobetaka motu pona kobengisa ba produit libanda. Biloko lokola loso, biloko lokola masango, biloko lokola manioko, biloko lokola soja, madesu, biloko nyonso wana toko banda kolona yango na kati ya mboka na biso. Tango toko kokisa yango malamu, toko mona ndenge ya kopekisa biloko ekouta libanda ko décourager batoyo bazali kobengisa biloko ya libanda po toko matisa yango sikoyo taxe po bakoka kosomba yango lisusu te bato nyonso basombaka awa en franc congolais. Nde bongo toko komisa franc congolais na biso makasi toko zala lisusu na probleme ya dollar e matato e kitate. Po yango nde ezali kopesa biso mutu pasi. Likambo mosusu o nalingi kobetela sete ezali likambo ya education. Bana mboka nalingi boyeba ke likambo oyo ya education ezali motuya mingi mpona ngai. Yango bomonaki tango kaka nabandaki manda na ngai ya liboso alors que makoki emonanaki nano te bato baministre bakolaborateur na ngai ebele bazalaki koloba non monsieur le président nzela wana okoka te ekosimba te po mbongo ezali te. Nalobi na bango à partir du moment où volonté ezali misolo ekomonana. Yango tosalaki na yango o boyokaki gratuité de l'enseignement tobandi nano na niveau primaire. Bana nyonso ya Congo likambo ya kofuta lisusu ba frais scolaires pona mwana kende kelasi abu oo pia tolingi yango lisusu te na kati ya mboka na biso. Mwana nyonso ya Congo démocratique azala mwana bobola azala mwana mozui esengeli akende kotanga akende kelasi. Tokolemba makasi wana te po tolingi to matisa yango pe ti na niveau ya secondaire. Tango tokokoma na makoki tokobanda pe na niveau secondaire bana mboka Congo nyonso
Mokote Azanga Kelasi Ponali Kambo Oyo ya frais scolaire. Tolingi Baboti Bazala na kimia na kote wana Bazala na susi na makambo misusu menali kambo oyo etali kelasi te po esengeli to eduke ba kongole ebele bomoni ndenge na ebisi bino likambo ya banguna oyo bazali pembeni nzinga nzinga ya Congo démocratique bazali kotala mboka na biso lokola eloko ya koyiba eloko ya kobotola. Alors biso esengeli to forme bana na biso na banzela nyonso po bango liboso o tozali kokende bango nde bakozala na makoki ya kobundela ekolo na biso. Bitumba ezali minene. Congo na biso ezali mboka ya bwanya. Biloko ebele o bozali kolanda na mokili. Oyo mokili mobimba ezali koluka. Ezali awa na Congo démocratique. Soki tofongoli miso te, banguna bakoya kozwa biso na bowumbu pona bomengo na biso oyo tozali na yango na mboka. Yango wana esengeli bino bilenge bozala eduke, bozala forme po ete bokoka kogere bino nyo, bino moko bomengo na biso ya Congo démocratique. Susi wana tozali na yango pe na domaine oyo ya santé. Ba oyo bazali na matoi minene na banzi bayokaki politiko yotobandi ya couverture santé universelle elakisi nini kaka ndenge na lobi pona enseignement primaire couverture santé universelle ezali pe likambo ya mwana mboka Congo nyonso azala na makoki azala na yango te soki abeli akoka kokende sika bakozwaye en charge basoigne ye azongi nzoto kolongono. Tobandi nano na kategori oyo ya ba mama na ya bana baike o bauti kobotama sika po na ba statistiko tozalaki na yango ezo lakisa ke kategori wana tobungisi bandeko na biso ebele ba mama bazali kokufa na nzela ya libota po moyen bazwa bango en charge malamu ezalite yango tobandaki na bango tobandi likambo yo tobengi maternité gratuite awa na ye na kotala na kotuna na yeba soki ekomi deja awa na la chopo po ese bandi na Kinshasa na ba province o ezali nzinga nzinga ya Kinshasa objectif na biso ezali kokomisa yango na Congo mobimba ba mama bakro makokende kobota sans problème souci ya keo bakokanga mwana bakokanga mama tango ase aboti atikala na l'hôpitalo ti papa akoluka ma misolo oyo esengeli abimisa mama na mwana makambo wana esili. Tolingi ba mama na biso oyo bakozala na esengo ya kobota bakoka kozwama en charge l'état kozwa bango en charge un mois avant naissance ya mwana et puis
un mois après naissance tant au moins na botami balandé liepe na ba consultation po bata la santé ya mwana na ya mama poto bungisi bandeko ebele na nzela wana bomoni souci o tozali na yango ya kobongisa mboka pe kobongisa situation ya peuple congolais potango na lobaka ke tokotele misa Congo pour un Congo fort, pour un Congo prospère, pour un Congo uni ezalaka po natiaka mayele na peuple nangai. Ce qui peuple ezali na santé ya malamu te, ce qui peuple ezali na éducation ya malamu te, peuple ekozalaka kaka na pasi. Donc liboso te tosili sa pasi na mboka na biso ndenge tozali kobunda mikolo nyonso esengeli tokokisa ba valeur wana mibale o ezali éducation na santé. Bana Kisangani oye! Bana Kisangani oye! Toye kovandi sabino awa pona mikolo mibale. Tozali awa ti mokolo ya vendredi tokosala pe conseil des ministres awa na Kisangani. Likambo tolingi ezali ndenge na lakisi bino kozongisa Kisangani na position oyo ezalaka kala. Tokoluka ba projet nyonso oyo kosala ke Kisangani etumbwama. Nayebisi bino likambo ya infrastructure, nayebisi bino likambo ya énergie, nyonso wana ezali priorité oya biso pona tobongisa mboka Kisangani. Nazali awa en séjour na koyamba bilenge ba étudiants, na koyamba société civile, nakoyamba pe bakonzi ya ndenge na ndenge oyo ya mboka na biso awa Kisangani pona yoka malamu malamu na matoyi na ngai moko makambo ndenge ezali kokende ya misala tobandi pe makambo oyo etikali ya kosala ya misala oyo ekoya. Kasi nga naza na bosengi moko kaka mpona bino ezali likambo oyo etali bomoko po nayokaka pasi motema na ngai ezokaki pota ntango nayokaka likambo ya bitumba kati na bandeko na biso bambole na balengola. Congo o ngai nazali kokonza ezali Congo ya unité ya bomoko. Namonaka mwana Congo nyonso lokola ndeko na ngai, sokaza mukolo lokola tata na ngai to mama na ngai, soki aza muke lokola leki na ngai to mwana na ngai, soki aza moto ya elongo moko na ngai lokola ndeko na ngai ya mwasi to ya mobali. Congo nga nalingi kotonga, Congo oyo nga nalingi kotikela bana na biso, bakoko na biso na bakoko loko, Congo wana ezali Congo ya bomoko.
soki biso bana Congo tobandi kokabwa na kati na biso boye bake ezali porte monene tofongoleli banguna bayako kote la biso na mboka. Donc tozala na mayele esika wana tosala erreur te ya kotalaka moninga na biso ndeko na biso kongole lokola monguna. Quel que soit likambo oyo bozali na yango kati na bino, likambo oyo eleki communication masolo na motuya ezalite, quel que soit likambo bozali na yango oyo boweli matata oyo ezali kati na bino, bozwa toujours sagesse ya koyeba kofanda esika moko pe kosolola. Bokomona ke na nzela wana ya kosolola makanisi pe mayele ebele ekobima. Kasi soki boponi nzela ya bitumba bokomema liwa, bokomema mabe, ekopesa mawa na mboka, bomoko ekozanga. Tango bokozwa sikoyo likambo euti libanda, bokozanga ndenge ya kobundela ngo elongo po ete boza na bokabwani kati na bino. Ngai Kongo ya ndenge wana nalingi komona yango te. Kongo onga na ilingi ezali ya bomoko. Pona ebi ete bana Kongo nyonso, surtout bilenge na biso ba jeune, soki opesi ye makoki akosalela yo eloko kaka ya mayele, eloko moko ya kitoko. Donc tozali na ba jeune bazali na ba ide ebele ya kitoko, balingi nde koluka kosalela ba ide na bango. Biso ba mikolo tokoki koyebisa bango maloba ya boyinite, kobanda koyina moninga na ye elenge eza malamu te. Biso toteyaka bango kaka bomoko. Soki toteyi bango bomoko wana pe basaleli yango, ekozala toujours bénéfice pour la République démocratique du Congo. Donc bosala makasi bandeko na ngai, nalingi lisusu koyoka likambo ya bitumba wana entre bandeko na biso bambole na ba lengola te. D'ailleurs awa na ye nayoki sangwa malamu epa ya gouverneur ayebisi ngai que ça fait au moins 4 mois bayoki lisusu likambo ya bitumba ememi liwa te. Nalingi elongwa na 4 mois ekoma seko na seko. Pona bandeko oyo balongwe na mboka baye o bazali ba déplacer ya bitumba wana, nalaki bino ke gouvernement eye awa ekozwa makambo na bino en charge ti tokotala ndenge nini bokoki kozonga malembe malembe na bamboka na bino esika boutaki pe bobanda activité oyo ekopermettre bino botelengana te bobanda kosala misala. Voilà bana mboka, bana Kisangani boyoma, mwa maloba moke nazalaki na yango pona lelo. Nalobi na bino, tozali na bino awa pona mikolo mibale lisusu. Donc nakoza na occasion ya koyoka lisusu makambo oyo bozali na yango oyo ezali kotungisa bino po ete vi na bino e banda kobonga. Eloko nalingi kosenga bino ezali bo continuer kosala ngai confiance
Ndenge Bosala Kangai, Mokolo ya le 20 décembre 2023. Ngai, Naye konyoko la mwana mboka Congo te. Naye ko bongisa situation ya bana Congo. Nayebi ke nazali moto. Nakokokisa makambo nyonso te po nzambe na likolo nde mokokisi makambo. Mekasi nakosala mayemanso po ete situation o ezali lelo tango ngai nakosilisa mosala na ngai ya président de la République nakoka kobongisa au moins situation po ete oyo akoya na sima akoka ko continuer na misala oyo ngai na bandaki natondi bino botondi bana mboka kolo nzambe azala na bino abatela bino tovandi na bino awa mikolo mibale tokomona na lisusu merci beaucoup. La République vient de s'exprimer tout à l'heure. Il est revenu sur plusieurs points, la situation sécuritaire dans la partie Est, l'emploi des jeunes et autres. On en parle tout à l'heure. Alors, je disais tout à l'heure, jusqu'à Kousseba, le chef de l'État est revenu sur plusieurs points, les points essentiels, notamment l'emploi des jeunes. Il a parlé des infrastructures.